ye pai ya Ngadia Diangadios azwaki chance ya kosimigre awa na poto na cadre ya mosala na ye. Mosala na ye eza mosusu te ezali kaka bongo théâtre. Bazwaki tourné oyo ya monene basalaki bongo baye koya na poto. Alors mosala na ye oyo ayaki ezali kaka théâtre poto ekangaki ye po il fallait à tout prix à sala mosala na ye a na poto yango tomoni tozalaki na Janify. Dans les silences, on va d'accord parce que bientôt nous allons libérer ça. Alors, Janify, dans mon salon, mais dans les silences, beaucoup de messages importants. Dans mon salon, qui est comédien, à Saliba œuvre ébélée, à Saliba théâtre ébélé, comme on a chic choc l'oyenge pangade d'angadios, Janify à Saliba pièce ébélée. Et puis, dans le groupe Naïe, Moro a installé afin de s'agir solo, le groupe Babégi Combo. Groupe Janify dont il était le président. Ensuite, groupe Nae Atiki Bana, Atiki Ba Mama, Atiki Ba Leki, vraiment Bangonde le Bazala Mawama Kasi, Natina, Yakolela, leader, ya groupe Asali Ba jeune. Et Janify Atamoy la poto Babiki Lebele, Boban Zateke Tosukai Naeka Awa. Tokenda Nae la Bamboke Bele pour passer la tournée Nae artistique. Janify Tozala Nae na Luxembourg, chez Yajosco. Nous tournons dans la salle minée, nous tournons en Hollande, dans un grand festival à Ponsum, à Jouaka en tant que grand chorégraphe. Nous jouons ensemble. En tout cas, tout ça, Misala est belé na Janify. Si l'élo, na Mboko et Abisso, na France, na Mokolo, il y a les 11. Oui, oui, collègue, Janify a tiré ma révérence. Alors, pour l'artiste, c'est pour nous sous Bazalia. Avant de passer Kinal, l'actuel responsable du groupe Janify, a repris un message pour Bangonde Bana où Janify a formé Makasi Awa. Il y a un message un peu spécial au Janify de la part de Kinal. Kinal, tu peux venir s'il vous plaît. Par maintenant, groupe, il y a Janify Awa na photo et tel na maboko na yo. Un message à mon c'est pour photo libérer ça. Et puis, tu sais, l'artiste, tu peux ça, tu peux façonner. Bravo l'artiste après Kinal, juste après Kinal. Merci beaucoup. Moi aussi, tout le monde déjà. Pour vous ambienter. Ngai témoignage à Janino sur la poto, Nazara on a beaucoup, na mutu, Isa. Donc, Janify Franco. Ngai a pas vous président, mais a commencé le grand frère Ngai Yamakila. Donc, on a dit comme la famille, mais on préfère nous, ça, les Kamou Yatine Ngai. Tout dimanche sur le week-end. Tu voyages dans les Suisse, Toké Balman, na Hollande, nous présentons le Bawa. On a fait tout, on va parler tout avec lui. Mais vraiment, à Zaki Moutoumou bien, il y a ces gars et Kaka. Tous les autres, dans le mouvement pour moi, au Kinal, mais ils dirigent le groupe. Alors, tu as une opportunité à présent. Bah, on peut savoir les belé. Tu peux changer d'habitude. Là, il y a un appareil, on a pour tout. Il faut y aller. Donc, ce qu'on a montré, ça y est déjà. Il y a un peu comme le Tumba. Alors, le gouvernement a Franco, il y a le Tumba, tout le savait dire. Il y a un peu de choses qui ont fait, il y a le Tumba Koti, Franco Koti. Celui Franco Koti, le Tumba Koti. Malheureusement, on a habité, il y a Koufi Boye, Azari Franco, si vous avez un nani. On a habité si vous avez Franco, il y a Koufi Boye. Nambila va mettre à grade, si vous avez Koufi Franco, ça fait mal. Donc, Asali a mis pour la vie, Bilo Moussa personnel pour le bâtiment. Asali vraiment mis, Janify Franco Nabango. Merci la charge de Tigeringaï, artistiquement parlant. Et merci la mission victorienne, Malévinga qui va très bien. Tout va nous a toujours le longo. N'a pas la chose dans la Congo. Merci de la mini vraiment pour le bâtiment. Merci beaucoup. Merci Yakilal. Au Bétali, le Tumba et à Péêtre. Alors, nous avons l'artiste de Sobaya pour le niveau pour façonner l'artiste de Azaliawa.
Não,
Amen.
Excusez-moi. Pardon. Yawe natika, oh, wana isure, yema yema ngayoyo, yema su, yesu benganga, kainatika, oh, abilities.
Amour de la cause, non, celui-là. On est mystique. Voilà. Voilà, il y a une feuille à moi, côté de la cordia. Il y a une climat. Une image, basée belé, beauté image. Moi le loba, de d'autres bloqués oui. Moi le loba, mais si bah t'es autre na poche la poche. Ok, bon. Je vais Nathalie anga, si ça fait. Parce que tu nous as précipité, pas chose facile, donc Zamba Rossal. Zamba Rossal. Merci beaucoup. La fois accueilli un peu. Alors, bande ko so volanda biso to sala bongona tata msikola. To bongona le boss yemo Patrick Malavengi Global Express donc azana biso pe longo. Ezaka ke pona koya kokunda to kotika Janify na dernier de mer na ye. Alors, Patrick Malavengi, message yani. Ouais, message ezali kaka eza pasi mingi kobungisa mutloko aya fai. Donc batloko ba ya fai na monde à théâtre baza mingi te. Donc à part domaine na ya théâtre mais aza mutumo o ya ebi savoir vivre ayebi kovanda na bato. Donc c'est vraiment un grand frère. Azama mutumalamu donc koyoka sango o na musika na komona réalité lelo. Donc ils ont ça la passe mingi. Ils ont ça la passe mingi donc je manque des mots vraiment. Donc comprenez mon émotion. Na zone dimate quoi. Na on dimate ko tokana na yi. Ozakipe moko na bango ha. Donc naza muto na zarana bango mingi. Donc Ah bonjour papa. Mon nom est Namboula Pinda, la Janify. Relation non à Janify Zaki Ndengeni. Ah ezalaki kaka artiste na ba fan na ye. Janify asa muto yo abanda ko sepelisa biso kala. Donc soko moyi na mwana na ngala kimisi même classe na après-midi oyo pour caractère mona matanga ya fai. Fai ezalaki mutu moko respect makasi ngala vai na Saint-Denis. Na bana mona bango maintes fois na ba terre na ye bazo sala ba gag na quartier. Mais à chaque fois les cas ozo sentir mutu azana respect. Yo kaka boni sœur, boni bana. Donc azaku na besoin yeba te que yo za nani, kombono nani, outa wapi. Mais à part ça na za mwana delvo na yebi ke fai mwana ozone. Donc toza sur biso na biso bana ya mbinza quoi. Donc yango tango na yoka kiliwa na ye et salinga pasi okoyi kondima te. Donc na banda kolela fai depuis jour akufa ti lelo na lobi na komona ye ti jour na mona vraiment corps pona ndima ke eza vraiment ye akufi. Donc nazo lela na ndako me nazo ndima te ke eza ye. Nazo lela nazo tia ba théâtre ya kala nyonso. Merci beaucoup. On a confirmé vraiment que foi. Merci. Voilà, président nous toujours continuer tout le monde peut ba maman bazawa, maman Rokimate, maman Tomonio, awa Nambula, ozolela papa Ndeko Janify, boni yo na Jani bozala kindengeni. Ngai Jani na billet pour na petit frère na en Italie, Gibaena. Tellement ça qui coopérer bien, ko boire na ba théâtre, on a ki Jani. Na Noisy sec. Noisy sec. Mais nous ba no mon ndé na ki hôtel, à terre mo ki vantard, ki gentil avec ndengeni. En tout cas, ça qui gentil, mais si on écoute un bois qui est un peu timide, on dit ma côté que ça la tête, ça qui est un peu net, son. Mais ça qui est gentil, ça qui est bien. Merci beaucoup. Merci. Voilà.
Et maman baïkaka toujours tout le monde ba maman ba maman ba tongaka mboka. Ou maman ba botaka biso maman ba landi jani ebele boni maman. Bien papa. Naza vraiment choqué hein, naza choqué na liwa jani. Donc azaki acteur moko na ko sepelane trop. Vraiment donc yango na ye na assisté na dernière veillée oyo parce que tout le monde est soutenu donc et ça n'a pas su naza vraiment pour la bino ba maman ya Paris jani atiki pe ba na poto misato pour na bana ne bozolo banini toujours ba nzamba sunga ya bango hein omoni soki papa départ à papa et ça aura toujours un peu pas si pour na bana wa tikalara mais nzamba pesa bango makasi ba kola bien et makambuto le ka bien. Donc, voilà. Merci beaucoup. Voilà, tout le monde a vu sur mobile. Balandi Janina, Mibali, Nabasi, Boni papa. Ah, bien, papa, Boni. Bien, Boni yo. Ngai moi muke moi sangwa ma o tozana ngoyo souci makasi donc moi uto lo baete émotion sur émotion. Nabi image ayebi Johnny Faye Franco azama mutu nanga vraiment azama mutu nanga d'ailleurs unaza ko faire na yenga nakata suki oh yu ko faire na yi suki akufeli ko tunga nakata ki nakati suki 2 semaines na ki sangwaliwa donc tu mo va voir ka boy donc kolela olela donc souci émotion mais akeka na ki atikeli bino bana atikeli biso bana tozalaka toujours na contrôle bana wana vraiment ça vient na ngai so bien vient na ngai alors ça na biso aye bande ko tozala bango na voiture ba yebi aoya bandale msu midi ti 21 na kena ko tika ko place na ofanda donc souci là nazoki nazoki sangwana et ça la émotion na jeune on a ça la écouté donc vraiment ça souci makasi merci beaucoup ba courage merci de rien. Voilà, tout le monde a battu belé avec Edino image. La Fongoli. Jani, Bazole la Franco. Adaki maintenant muto batu balanda ki batu lande ba mama, ba papa. Bande ko tout bazo la yi. Voilà, toujours Zalaka kana batu nyoso. Voilà. Merci. Merci beaucoup. Tout le monde est Eric Mando. Eric Mando, ben maître, mon Zalaka na batu tout. Tout le monde est à Landi, à sa sécurité, à pas encadrement pour ceux qui ont été trop. Merci beaucoup, maître Eric Mando. Yangandeko. Obligé, c'est la famille donc Janima c'est un frère. Tu passes un moment qui toque. On a rappelé pauvre Nodi Mata Bazala qui m'a. Donc c'est ima soudé na route sikate donc na sala route le mena qui mi boulot. Pour na ya comme on a matanga franchement quand on dit que ce nom repose en paix donc on est ensemble. Merci. Bino pe comme on appelle Bino Mambo les deux maintenant ensemble na Bino. Merci beaucoup. Voilà tout le président Tuzana Batunyo sort à Bazolela. Président Siatoula Yabaki contrat na Esili. Contrat na Esili, Sila Kibanda Kala. Président Siatoula, boni mon fils. Bien. Oui papa. Lelo ya jana ki. Message ya nini? Nazo Sabino moment moko très difficile. Ya operdre ndeko munene boye, star munene ya mboka na biso. Artiste munene to perdre bandeko nanga. Oyebi mutu na mutaza na qualité na ye. Ya ndenga ko salela musala. Et ala mutu na mutaza na eloko atika nango pona ya Jennifer. Ya Jennifer so na teli kaka premier jour à Sarajevo. So na vandi na kanisi na bi Nzambe. Premier jour ça vuti lelo image wana to sepelaka nango. Ti lelo to sekaka meloko na lobi na biso bandeko to tikali. Ya Jennifer sake na ye. Bandeko la tout de monde ekende. Évitons des problèmes. Évitons avoir des conflits, évitons de couple na zoloba. Moi ça mubali to kabwana na nini. C'est vrai to kabwana mais avec beaucoup d'amour respect. Aujourd'hui regarde l'autre. Même ce qu'on retient même pas et bemba mobali o babote ki ne bana. À cause de conflit, le lolo na musula sembe to zo regretter. Yaya, biso to tikele ça ba trop tard té. To ba té trop tard. Non, nous encore qui en vie, to ça la bon moy. To ba ko bongisa. Couple na sommes vérité sans Jésus-Christ dans un couple.
eza nango na trace te. Il faut beaucoup travailler sur l'anda kuna bino malembe kozala beaucoup ba dialogue ndeko to beza vice versa lelo to mona gande mo simta ko nik bagbe mais ndeko mibali pe basala rango zolanda toto ki ne vice versa c'est vrai ndeko mo sa ko li babe pona lamso kozanga koyoka peut-être la bonzambe peut-être kozanga pe koyoka mikolo mais ba na ko sono ba ndeko nga bakambuto lo beza vice versa. Arrêtez de garder les choses dans le cœur. Omoni AVC e ka mingi na bato ba garda makam na mutema. Bato babomba makamna mitema motema eza sanduku te motema exposa ka ngomona kasali pouf mutu mona makila e matina ntina fervo bandeko na ngai eloko na sengeka na famille ya Jani vraiment nzamba sunga libota wana nzamba sunga ba artiste vraiment en tout cas merci pour les artistes comédiens na pesi merci pourquoi na moni début na bino ndebo se puyo na ipona ndeko na mena mobali tina suka bandeko c'est vrai to la facilité au critiquer mbongo na nene faut avoir une initiative ya ko telema et puis ya ko sala eloko malamu. Tout peut savoir merci pour nous organiser banana poto ndenge zo na Kinshasa boyamba ya Jani malamu trouble ezala te kimia ezala libota nyonso na bana ya tiki bango bo sangisa bana bozana bana nyonso malamu bana na lobby ata bomoni ya gente bondo tala travers bana bango bana ya tiki nzamba lola apambola biso nyonso lokumo ezonga ka pankolo azui mutu na yazongi na ka patata a précéder biso pe nzela pe to kolanda ngo eza nzela mutu nyonso tika te nzamba lola apambola no edino image muta se perception na mboko cameraman auto sepela so azio image muta bandola de so banda kala edino image atoba tutu bake ya tikala ka umela ya nzamba pambolo musano kende boso. La chaîne de la liberté d'expression et d'opinion. Abonnez-vous massivement. Diamant Noir TV, c'est votre chaîne.